Bonjour, Women International Ministry. On a toujours notre débat politique. Ce matin ici, on parle toujours d'une femme à la politique. Ce qui est très important de comprendre, c'est que nous sommes les femmes, même dans la politique. On a bénéficié en tant que moi si la politique pour mingi ndenge nazocomprendre tozopesa mibali place oyo ezolukila biso baproblème mingi na nini na société même na politique. Ce qui est important tozobibosana biso moko tozoyeba vraiment te toza nini mwasi ntango tozokoka kocomprendre te ce que nous sommes yango ezolukela biso baproblème même na politique, même en tant qu'une femme ntango tozokoka kocomprendre te importance na biso basi yango tozolukela biso baproblème mpona kati wana même dans la politique. Pour peuple il faut elinga yo mwasi même na politique même koposer bacandidature présidentielle peuple il faut elinga yo na kati wana pour comprendre on peut jamais kobima peut-être mwasi présidente même ngo poser candidature yo moko oza toujours na besoin ya bato balinga yo na kati wana. De même eza encore impossible peut-être lelo po mwasi akoma présidente na mboka kaka ye moko aza na moto te esalama nango te oza toujours na besoin bato balinga yo bato bavote oyo bapeuple balinga yo na kati wana mpona koevite baproblème yango monaka il faut ozala sincère même na badébat il faut moto acomprendre importance na mwasi mpe na politique autant importance na mwasi na société na kati wana mpo ntango tozosala badébat politique en tant qu'une femme mwasi vraiment bapesaka ye place te na société nde tomonaka mibali baza na politique nde tozomona mibali baprésident mibali bazosala na baposition minene minene mwasi aza na place wana te même soki akozala nango eza babiloko oyo eyaka nango facilement bongo te société ezotala mwasi ndenge mosusu même mpe na bapays mosusu déjà eza na déjà na place déjà batiaka mwasi eza déjà na place bamonelaka déjà mwasi de même na bareligion mosusu bapesa déjà mwasi qualité mosusu na société oyo ntango tozolinga to avancer eza nango bien toza important na société mwasi aza important même na politique mais eza eloko moko te oyo société kondima kaka mwasi kaka pamba bongo kaka sans ke bacomprendre importance ya mwasi impact nini mwasi akoki kosala na société à part nanu kaka kozala peut-être mama na ndako nde tobotaka bana mpo mingi otala mwasi azobota abokola bana bakendaka na bango ta mosusu mpe mobali na kati wana mpe mingi bakendaka na bango akeluka lisusu mwasi mosusu abandi mpe vi na ye mais le fait que mwasi peut-être obokoli déjà bana ntango bakokende ta mosusu okomi déjà mobangi age epusani ta mosusu bana bakoya na bango koede yo te boti okokufa mpo okende mais oza na potentiel sans mobali sans bana ozala mpe utile na société ozala mpe makambo ya minene na société oyo ba nécessaire mais ezala kaka ke faut ozala bafraude otozala na réputation mabe mwasi akoki kozala toujours na bonne réputation mpo asala mpe impact na société na kati wana mpo ntango tozomona na société basi baza kopesa mwasi place ke aza faible oto mwasi akoki koconstruire te de même temps tozomona mobali azozala na basi peut-être misato première femme deuxième femme troisième femme oyo misusu bazalaka na bango bazowela baposition wana aza na 40e position
bayanga nayebi te soki mobali akoki kondima azala na 40e position epa mwasi na ye peut-être aza mobali ya liboso to ya mibale ya misato mais oyo biso tomonaka na société eza mwasi nde oyo des fois bakomi kowelela même baposition ya kozala peut-être deuxième femme troisième femme. Po ntango mobali azokoka kosala eloko ya bongo ifo koyeba pourquoi. Ce qui n'est pas vrai toyebi ke tosalaka makambo important ke kopermettre peut-être société pesa mwasi place ya faiblesse ebongo na kati wana sango kokota ba makambo ebele ebele po bomona na kati wana mobali akoya na ndako alalipa na ye mobali akokende na ndako ya deuxième femme alala kuna oto akokende na ndako ya troisième femme alala kuna oto peut-être mobali mokolo akoye mpana ya kolambela ye boye akolata boye oyo eza nango eloko te ke ekoconstruire na société na kati wana soki mobali akoka kosala yango nayebi te soki basi basalaka mpe eloko ya bongo na société na kati wana me ntango tozopesa mobali place mingi mwasi moto azozonga nsima na makambo ebele voire même na politike ta mosusu importance oyo biso toyebi ke ya kopesa mobali place na ye oyo mingi eza kobebisa mpe makambo ebele meme la femme na la société na kati wana. Po mingi ntango tozomona mobali en tant que autorité ezalaka na ntan mobali azalaka na ye wana te oyo ekomaka mwasi moto il faut peut-être azwa responsabilité comme une mère à la maison meme bakomaintenir ndako makambo ebele ebele oyo mobali azalaka na ye te na kati wana soki mobali adeside akende azwa mwasi mosusu akokende mpa kobandela vie na ye a zero. Po ntango bazozongisa mwasi nsima na société je sais que entre les hommes bazala mpe na besoin ya force bayebana na aleki makasi de meme mpe nde tomonaka basi balingaka mpe bayeba force na bango entre basi na aleki makasi wana. On est tous appelés à faire la différence dans la société na même na politique po ntango bazoyeba mwasi aza important il faut mwasi mpe azala important na politique kaka te kende tozomona mwasi ka ifo peut-être azala mwasi abotaka na ndako to atalaka bana même na politique quand mwasi aza important même na politique même na niveau nyonso to mwasi il faut akoma important na société donc c'est ça il faut toujours revoir ça po ntango mwasi azozonga nsima ezobebisa mpe makambo ebele ebele na société na kati wana bomona mwasi akobokola bana akobeneficie na eloko te ti akokufa bana mpe bakei peut-être moto mosusu akobeneficie na kati wana oyo eza nango vraimen eloko te ke tokoki kovivre ya komona peut-être mpasi na yo moto mosusu abeneficie na yango to ba effort na yo moto mosusu abeneficie na yango na kati wana oyo eza nango eloko vraimen te eza yango moto akoki komona meme bana obokoli eza na ntan bango moko mpe fo baluka vi na bango na ntan na bango mwasi dans la société osali devoir na yo mais eza teke okufa kaka bongo
mpo moto mosusu akende kobénéficie peut-être na baeffort na yo na kati wana so oza na chance mwa mokie ezalaka na oyo babénéficiera peut-être babokola bana akomi kobénéficie wana me mingi bana bakendaka na bango babandi vi na bango bakomi kobota bakomi mpe kosala vi na bango des fois ntango mosusu okomi deja mingi oza na lisusu na eloko ya kosala te na kati wana. Eza mpasi ntango tozocomprendre te ce que nous sommes les femmes dans la société eza yango kaka mpasi. Mingi toza eza lokola bakelaki biso basi mpona mibali il faut kozala individuele osala mpe eloko oyo apart kobota eloko oyo eza mpe bien kokosala mpe impact na société na biso ke tomonaka basi kaka toujours na bafaiblesse wana oyo eza nango vraiment bien te na kati wana. Donc c'est ça même dans la politique je sais mingi ekozala kaka mpasi mingi mpo bato bamesani te komona mwasi peut-être na niveau ya likolo na société oyo peut-être kopose candidature mpo bovote mwasi bato bakobanga mpo bamesana te peut-être bazomona badanger mais il faut koyeba importance ya mwasi na kati ya na société impact nini mwasi asalaka na société il faut koyeba yango nyonso to wana mpo bato mingi ntango bazomona kaka mwasi akoma président bazomona yango likama makasi mais oyo mwasi asalaka eleki plus po société ezokoka koreconnaitre mwasi te société ezokoka kopesa mwasi valeur wana te koto importance wana te. Donc c'est ça po mingi ntango bazomona mwasi azosamaka minene ezobima impression ya mabe mais ntango mwasi aza na ndako eza deja mosala monene mwasi asalaka komaintenir ndako prendre soin bana koéduke bana eza deja nini rôle makasi na kati wana il faut comprendre wana sens wana mpo mingi ntango tozokutana na société tozoyeba vraiment te makambo nini elekaka na kati ya bandako comment les gens vivent na basociété mingi kaka tozomona kaka peut-être na bajournal tozomona kaka na bamagazine me na ndako eza bato mosusu bakozala mieux place bayeba rôle oyo mwasi ajouaka na kati ya ndako na kati vous allez voir société tozongisa kaka nini mwasi nsima oyo eza nango bien te na kati wana même dans la politique. Donc c'est ça Women to Women International Ministry.